Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, tembe esili, bajaloux bakufi, bafaux compte mpe bakufi. Mbwa rouge abimi eza ngai. Lala lulala. Noka bakei na ipupa, noka bakelia, noka bamakosis, na noka baenzo nga wana. Mobala aleki libongo na elengi ngai eyo. Soki ofinga soki oza noka moto ya misala, lobaka nde bokanisaka makambo na bino, okanisi na bafaux compte mpe bakufi, bajaloux mpe bakufi. Mwana elaka akufaka te, ti elaka ne ekokisama. Amen. Napesi bino nyonso 5 continent mbote, mbote vraiment ya grâce ezala bino ntango nyonso. Amen. Bandeko, eloko naye koloba lelo, apprendre ou à laisser. Bandeko, nalingi naloba eloko moko boye. Soki babengi yo impoli, soki ozava moto esalaka, esalaka pasi. Balobaka, tu es mal éduqué, tu es impoli. Yaya, nde tokomeli boye, mpa na ngai na mwa lokola ndenge baparent na ngai bazwaki temps mpona koedike nga, seke basalaki eloko te. Selon ngai, nakomona ngo neti mwa défaite moko boto nini. Moto na moto azwaka makanisi na ndenge na ye, parce que ya moto aloba oza mal éduqué, elobi ebele, kozwa ngo kaka bavanti te, mais elobi, alobi no ebele. Biloko no nyonso ezosimba te, ezocorrespond te na ndenge ozali, seke oza mal éduqué, tu es impoli, mal éduqué. Mibale wana ya babomi yo na vite. Soki mpo omoni moto azalaka impoli, azalaka mpe sante kaka kitoko te. Mwasi, surtout mwasi abongaka na impolitesse te. Yaya, okotanga mibali lokola kaleso ndenge otangaka, okotanga mpe mibali ndenge obanda kotanga nani Dubai, Dubai na vengi nzanga ndenge ezalaka forêt équatoriale, okotanga yango mpe kaka bongo. Mwasi abongaka na impoli te. Mwasi mpe azalaka mwa mama, il faut ozala motema monene. Bino bobotaka biso mama, so oza motema monene te, ochange mibali lokola nini, ochange mibali lokola nini. Mbongo tochangeaka na banke, nde tokenda kozwa mbongo, change nga boye nde tosala, okochange lokola ka bachangeaka soutien. Amingi mpe balataka soutien te, ya mosusu ya bana bango na raison. Nalobi ntina mpo nalobi bongo, mpona nayebi ntina nalobi bongo. Eza te nalobi na basi nyonso, nalobi na bandeko nyonso, mibali nyonso, bana nyonso, eza kaka yo, parce que oyo nga nazwi yango nde nakopesa bana nga. Éducation nga nazwi nde nazwaki epai na biso, yango mpe nga nakopia oyo yanga bana. Oyo nga nazwaki te, nakopesa bana nga te. Mais ezolakisa déjà ke éducation na yo ozwaki eza yango wana. Ya mosusu baparent baoloba boye, ozolinga no koyoka te, oza libre comme la liberté. Ya soki nakomi na niveau nalobela bino boye, likambo oyo nauti okutana nango na ba mwasi, mpo ofinga mobali no makambo ya kati ya nzoto, soki oza ndoki, topumbwaka, tosubaka ya ata bokabwana. Zala ta kanisa ata moto wana ata na bolamu moko ndenge bozalaki na mobali yango, azalaki mpe na mabe kaka te, azalaki mpe na malamu. Eloko esimbi esimbi, soki esimbi te tokabwana, soki esimbi tokontinue. Eloko batia kosimba na kosimba te eza soki yo moko bomoni ezosimba te, bakabwanaka na bango. Nayebisaka bino, tozoyokana te, tokomata no bwato moko, tokobwaka nga na kati ebale, tokabwanaka na libongo, moto na moto akende na ndenge na ye. Yaya modele ndeko na biso ya mwasi afingi mobali na ye. Bandeko, nga so ofinga bongo, so ofinga bongo, il faut zala mpe nga Simo Poso Lobito, mwana Poso, mwana wasa gidile, il faut pika, parce que nakofinga te, nakorapele oko eloko moko okosala AVC. Nakofinga, yaya, okofingaka moto ba makambo ya sete ya nzoto ya mobali, olalaka na mobali yango na nzoto, bando kolala ni kuna, ata lelo bokabwani, un peu de respect mpe ezala. Eloko nini ezolakisa soki yo mwasi ozalaki mosantu, ya mosusu mpo ozalaki no mabe, mobala bato, bana soki baza na kati, kokabwana ekende na ndenge abie kolinga te. So bokabwani, bokóma na babinemi, ezala kitoko te. So mpe bokabwani, bolingaka te, botiaka bana bino mibale kaka lokola bana problème nde bosuka bino mibale, botia bana bato adk, kosangisaka bana te, parce que bana so bayi bayina moto, bayinaka libela. Asi naloba lisolo wana avant eh, na bokozongela na yo mema ngambo. Soki bana babi bayina yo to papa to mama bayinaka libi, affection wana ata bokozongana ezala ya kokita, e, e, ezangi bokenzu eh? Eza so elengi te, parce que déjà goût wana déjà ya kitata to ya kimama olongoli yango sikoyo na motema na bango ya bakolingo su mingi ya moto akoso te. Naolobi na solo deja, soki makambo eza bino tata na mwa papa kokotisaka bana te, kolinga mpe bana bayeba te, bosukaka bino nde bobandaka bolingo, bana baya na deuxième position. Likambo ifo botiaka bana boye, lisolo wana esukaka mabe, esukaka toujours mabe. Conclusion nango eyaka toujours en échec, parce que bino mibale, moko na bino ifo bayina ye. Toyebaka lobi te, ya lobi ezalaka makambo ya Nzambe. Yango wana so ezosimba te, tokabwana ndenge ya bien, tozala te o te asalanga te. Yaya, tika, tika, kende, nga mpe tika nakende, tocontinue. Mais soki bana bazali, totikala, totikalaka na mpo na bana, totikalaka bandeko. Ezalaka nango peti yo ozosala vie na yo, nga mpe naosala. Moto asala moninga zuwa te. Sala vie na yo, nga mpe naosala vie oyo. Koma te, nakoma komona te. Tindaka mbongo ya bana, apesaka mbongo ya bana, salaka bo ndenge tata asalaka na nini. Kolinga moto mosusu te azwelo charge, ediminisaka mwa valeur na yo. Sala nde tata azala kozotinda no bambongo noni. Kolinga te moto mosusu azwelo charge ya bana, ata bo bana membre papa akomekaka eloko wana te, esopaka. Zwa charge ata 1 euro oyo yaya tindaka, ekosaloki moto. Ata azwi mobali na yaya, mobali wana akozala na ye, akolingo neti akolinga, akolinga bana no neti oyo bando kolinga te. Affection wana ezalaka Nzambe moto atia yango na kati, moto amokeli atiaka te. Affection oyo Nzambe atia ya bolingo, mwana adoptif na mwana oboti baza na bolingo ndenge moko te. Mwana wana ozoboku awuti mpa na yo te, abimi na kati ya makila na yo te, ozwi eka mpo bokola mpo oza nango. Mais oyo ya yo moko oyo Nzambe apesi yo eza différent. Bolingo wana ezalaka Nzambe moto ayebi ya bolingo ya tata na mwana, ndenge kaka ndenge ozobota mwana na yo, bolingo oyo osala nango oyo te. Nabokolaka mwana, nazwa mwana yaya awuti mpa na yo te, bozala na bolingo nde, mais eza bolingo oyo naturel te, wana ekomi artificiel, ozofokisa yango. Na ndenge mabe te, so bokozwanga mabe, bolimbisanga, eza ndenge wana. Yaya, okende kofinga mobali na yo, batuni yo kaka neti ngai natuni yo, ngabi eh, ndeko na ngai, ndenge nini mwana sisi bacode to, kasi ngai nafutaki code, mais sikoyo to mwana alingi osomba voiture, tokoki kozwa mbongo na ye te oyo ya compte tobanda kobomba, totala niveau ekomeli mpo tosomele voiture to nini ya eloko yango wana. Yo kosilika. Bamama congolaise, bolimbisa ngai, oza mpe moto osambelaka mpe mingi, osambelaka na Bostra. Est-ce na Bostra bakoteya bino bongo te? Bino moto bozobebisaka bakombo ya baeglise ya bato. Bostra ye mosu alobaka nde eloko ya bongo te. Yo sikoyo ozolakisa ke kosambela na yo eza ya kwanga na pedo ya solanie ya patapu. Nazokende mpe église, mais koki so église te, parce que so obebisi, obebisi déjà eloko moko, déjà obebisi moto motema. Okende kosambela sikoyo eloko nini kuna? Parce que moto atuni yo kaka bongo. Bana mama, ifale mwana mwana mosala ndenge aza kopumbwa, aza kofinga. Namonaki nga ntango namoni, namoni kondike sa akanaki likambo, alobeli mpe mabe te. Mais sikoyo nga na soki nalobi, so tobi tosala barecensement bamama na basi oyo tobala, bambongo batielaka bana oyo, soki mwana akomi na ba 18 ans, aza nango ya silise, bakozalaka 1% ezalaka te. Oyo mbongo kasi yango tolia, yaya, toboyi te mbongo wana obanda kolia, mais soki olongoli ka 10 euro ozobwakela ye, esalo combien? Bokoma kovoyage nango, otika nake nanu nake nango Kinshasa, mama, parce que soki omoni ka mwana akomi na ba 20 bani, mama akoma voyage, seka azokima mbongo ya mwana na ye, compte ya mwana eza te. Soki omoni kaka mwasi oyo te, à partir ya 20, mwa 18, 19, mama enga nakende Kinshasa na mpe bana bakoli, azokima mbongo. Bokanga date, papa, botiango na banini, bastati. Soki omoni kaka mwasi aza kokende voyage oyo à partir ya 18, bana bakomi 18, 19, oyo ake Kinshasa koluka nani, député moko kuna, mpo bango bakenda mpo bakozwa badéputé, oyo akoluka député moko atante ye. Soki olandi mama, papa to mama, mbongo akonta bana eza te, autiliza, azokima sikoyo na ndenge cukulu tsatsa. Soki olandi yango ka bacompte ezalaka, soki omoni ka mwasi na voyageaka, oyo bokabwani to ndenge nakoma kovoyage kaka na periode ya mwana, bana bakomi 18 a 19 ans, yaya landa compte wana. Soki omoni yango lala lulala tekele bumba, eza makambo. Courage ndeko na nga mwasi, toa na choix te, tout est grâce. Soki olandi yango kaka yaya, mbongo ezalaka te. Bana mama, soki natie tembe, bota boloba mingi baba ah, noka bakei na ipupu. Olobaka ya solo, mobali apembe te na Dubai, nzeta moselu engunduka, tembe na tembe, baleloso na ndonge. Yango wana soki olandi yango kaka, soki omoni mwasi na akomi na 18, akomi bana bakomi na 18 19, oyo nakende Kinshasa na kobeta na tu bana bakoli, landa konta bana eza te, ese esila. Bamisusu kutu bakota, bakota na bana, bana bakota na badecouvert kutu wana eloko eza te. Soki otuni, omemi ngambo, ondiki obeti ye masasi. Oyebi ke ntango nga moko natali nga bi, ah, congolais asololaka lisolo kitoko te, asololaka lisolo kitoko modeli kaka ye afingi mobali. Okotuna nga, yo nani otindaka combien? Natindaka combien? Kasi mbongo bando ba, mbongo ya kolia ndenge tosalaka nini wana, pension alimentaire, bongo soki ozwaka nini ya combien, est-ce bakokola na nini? Alobi nga nalobi bongo te, nga alingi natuna kaka compte ya bana yango ekomi combien. Soki ekoki te, ngai nabakisa mpo tosombela mwana eloko ya mabe. Balobi omoni ke batie osinga na kingo, seko omoni misala na yo ya solonga, parce que soki ozalaki nango olingi oloba no malamu te, obi te eza seke lokola okoma oboya boseke eloko. Yaya, ntango natali kaka mwana mwasi, natali modele yango na baperike yango ya barouge, baperike oyo bajaune ya makasi wana ya kilo kasa kibuki, lipo te bando kolia kibuki, ondike bajuge oyo ya nini ya Londres, balinga nini wana, nini, baperike wana ya kilo. Natali mpe elongo yango, ngabi awa moto alelo te, moto akala na baimpolitesse. Sikoyo ozoloba makambo ya bosa, sikoyo bosa mpo tosala nini? Omoni sikoyo ntango ngai nalobaka, bolobi yo te. Ngai na sikoyo yo ozoba, ngai osambelaka kuna. Ngai nayebi bamisusu babengai ngai, babi na ngai, noko Simon, tomoni olobi likambo na te yango mpe naye kolobela bino. Bino misusu, soki ngai nalobi boye, boyinaka nga va naboya na ngai kokota mpe makambo wana. Nalobi kaka parce que eloko mosusu, bino moko, biso moko bandimi, toyeba kobatela eloko na biso te. Omoni sikoyo comportement na yo ozobimisa kuna, osambela na bo, sikoyo bakozwa bato nyonso neti yo kaka ndenge oza, seki bosambelaka te. Omoni ndenge ekobima. Botika, nasepelaki kobostra, nasepeli, naokaki makambo soki ekatanaki. Si je n'ai pas oublié qui m'avait parlé ça, naokaki motu moko, petite moko bo nasolaka nde na sœur moko, abi na ngai, noko Simo, olobeli biso makambo te, omoni teke makambo na biso tolongi. Nazalaki na bapreuve te, eh? Nani, bandeko na nga bostra, nazalaki na bapreuve te. Nakolinga na tala vraiment bien, parce que soki eza mpe ya solo nde boyebisi nga, Nzambe azwa lokumu. Nasepeli, bana bostra, Nzambe apambola bino. Soki eza bongo, bozala sikoyo na organisation malamu, administration mpe ezala malamu, ekosala biso mpe bien. Eza fierté yanga nayaka te. Oyo mosusu bokomelanga makambo ebele ebele, bofinga, boloba encore. Chance mpe nazalaka nanga kitoko. Soki nazalaka vilain modele, bofinga, boloba, bofinga, bino boyebi liloba bafingaka ndenge nini. Omoni ke toaka bata mokili, bofingafingani te, eloko eza boyeboye boye. Lelo tomonaki nde makambo ngo elekaki yango wana. Ngai nazalaka na ngai nayeka kaka, nalobi, nalobi mpe eloko mabe te, nalobi te, namonaki nde boyebisi ngai wana. Merci. Soki eza bongo, administration bosala makasi, bostra yika piko na bandimi na yo mpe kaka yika piko mpo osambelaka mpo na bato nyonso. Ata moto asali yo mabe, yo ozongiselaka malamu, ekezala kitoko. Kolinga mpe te dia mosusu te, obwaka bambwakela te. Teya biso, teya eloko oyo ezomodifie, ekopurifie moto, ekosa mpe motu mwa un plus na vini. Nalandaka baprédication na yo quand même, oprisaka bien. Soki nakosi wana, nakosi Nzambe. Nga vraiment nasepeli. Soki mpe balobi makambo yango esili, soki mpe bakati esili, mais yeba sikoyo eloko kaka na koloba bino bato ya bos, administration echange, ezala mpe na mwa bato mpo eya église déjà ya monene, eh? Eza église ya monene, koyokayoka mpe te. Bino mpe bandimi, botika koyokayoka mingi, botika mpe kolobaloba bilobela, parce que bino moko ka moto bayaka kobetela biso masolo. Tokutanaka bino na babar epa bambuta lombi, epai ya Amede na Amede na Villeneuve Saint Georges, epa bajonga, tomelaka na bino, tosalaka na bino makelemba. Soki oza na secret, biso misusu wana secret ya biso, neti exemple bacatholique, parce que bosa aza catholique te, mami wana mpe aza mpe catholique. Lelo soki babimi, soki bino boyeba bawuta na catholique, soki boswaka na bosa koyebisa bino, famille catholique bango nyonso wana ayebi ndenge ezalaka. Biso na catholique, ndenge ezalaka, likambo mosusu omoni sango te, obomi. Mpo na nini? Olingi eloko te ebima mabe epa na bino. Tokoluka ntango tokutana sango na bakumu, bakosolola na ye. Bino komona likambo oye kobimisa oyo, ma pasteur, ma pasteur na bino akasongisongi. Sikoyo soki azalaka songisongi, mpo nini bolukaki ete boyebiseke bosali réunion? Ma pasteur, ta makambo toyoki, balobi akasongisongi. Tika boye, yo ozotambola, otambolaka na papa Zalapo. Nyonso wana eza koteya kitoko ya mosusu bosepelaka te, me bolimbisanga soki mpe nalobaka mabe, soki mpe etushaka bino. Me lelo toye kozwa réponse yango te. Yango vraiment nasepeli. Bandeko na nali nga, moko nakoya, nakolaka bino te, nakoya kaka. Mobala pembe te na Duba, Simo Poso lalalu, nakoya na ye na siste na nini na bino, na nini na bino. Après nake na nga, napesi bosa mbote, napesi mpe mami mbote, nake na ngai. On est à la famille. Famille ezalaka bongo. Famille, moto moko ifo azala. Toza moto tokobotama 12, tokozala biso nyonso chance moko te. Tokobotama biso nyonso, me toza na don wana biso nyonso ya koloba. Yo koki kosala église, ngai nakoki kokende boye, tokabwani na babranche, me toza kaka, toutika na nzete moko, na mbuma moko. Yango wana nga mpo nabosana na problème na ye te, nasepeli. Naboyaka bobengi nga, bolobeli nga mingi, bamisusu babanda koloba mpo na non, naloba yango te. So bolandi bato oyo boloba, balobaka, boyebi nga si nalobaka makambo nde namonaka avant, bosepelaka na ngai te, me bolimbisa ngai. Oyo mpe basengai nga bolimbisi, Nzambe alimbisa biso nyonso, toza basumuki. Na sens wana oyo ya mosusu mpe na ngai aloba mpo na bosa, eh? Na sens wana misusu balobaka te. Namoni bandeko mosusu tokoma kosolola bia noko Simo, noko bakeina eloko boye elekaka boye, omilobelaka biso avant, mais misusu oyo bakomprenaka na ndenge na bango. Me nga jamais nalobaka mabe mpona ndeko na ngai na bosa wana, mwana mama na ngai, nakoloba mabe te. Interprétation ezalaka nde mabe. Ngai nalobaka na bino boyeboye, tala makambo nde tokomaki, makambo ya simbasimba ya makambo kaka ndenge bouti mona euti oleka ya bambongo nini nini wana. Ngai namonaka yango avant yango. Ntango ngai nalobaka, bosepelaka te, eza problème te. Mais sikoyo nde organisation nayebi ekozala su bongo te, ekozala ndenge bokotia sikoyo banorme ba mpo eloko ekende malamu. Ngai mpe nakoya kotala bino, c'est la famille. Naya kotala, nalingaka bino mingi. Ata bino boyina nga, ngai nalingaka bino, nalingaka bino makasi. Na sens wana, eloko na ngai naloba mpe susu yango wana, ndeko na biso na sikoyo mwasi, tala, soki mpo olandi bata ndenge wana, bango moto bayaka kobebisela biso baeglise, bakoya bebisaka bakombo église. Ya mosusu ayaka nika par semaine, ya mosusu par mois, ya mosusu une fois. Baza lokola bachrétien, bachrétien, bachrétien bafete bayaka na biso kuna. Mosu omonaka ayaka na Noël na Pâques, biloko mibale na bopia oyo okomoni kaka par année, ya mosusu deux fois. Omoni mwayeba makambo elekaka kuna, eza aparticipaka mingi te, me bango nde bamemaka makambo mabe kuna mpo siko mpo eloko ebima malamu te. Ndeko na biso wana bafingani, mwasa mobali bafinge solo niama, mwasi mo aza propre te, bakaleso kaleso, bakaleso akala, bakaleso asali te, mwasi ma bafingi ye na Dubai ndenge eza na badefo. Omoni eloko yango, mobali kanisa mibala mikuse nde bakamama, ondira pumbwele ye afingi ye ntina kati. Ngabi omoni biso mosusu toyebaki to ozalaka na bakaleso wana, nasi napekisa bino mpe bakaleso ya noir noir, ondira avocat okende kosala. Mwasi mobali afingi ye ya kilo, munoko solo, soki azolala azogonfle, azoronfle, nyonso afingi. Mwasi moba soki alingi alala, asukolaka te. Ngamu nalamusako mpo sukola ngabi ela anko. Basi misusu mpe bakona bongo, sukola te, mai ya moto kutu te, mais aza na mai ya moto, me azobangaka. Nayebi na nga te, moto na moto nde amemaka nzoto ne. Mobali afingi ye yaya, makolo mabiata. Natali mpe na bikodiongo yango bi batalon ezalaka, batalon ezalaka lokwa poso elongo, alataki yango. Natelika bie, alati mpe bikodiongo. Mosa mobali mpasa mabe, afingi so bikodiongo lalalulala liki songo mboma mabe ese ekotaki. Afingi bikodiongo lalalulala. Herve Gola dynastie mbano nga nazanga pe te nakotisi demande yesli yo nde moto adimisa te mbalo nazanga bomonanga kaka lalalala yaya afingi mwana mwasi wana obike totelemi kaka napekisaki te ngai nasali nanga lokola omoni omoni kasi osala lokola likambo ozomona te eh? nalataki nanga natie nini nanga bo nasala lokola nazo nyonso nazokapte na kasi teyaka bongo te biso bilongo ekomaki tala te nasali lokola nazo mama na tramway bongo aza kofi tramway ezomata neti ezokende azokende awutaki orly eh? akiti sikoyo na choisi kaka wana na kote ya roger deli modele afingi mwasi yango mpe na bango yoki mpe sola parfum te ya nga nde nayokaki nakoki esola bamafuta oyo ya chachacha bamafuta ya kala wana oyo ezalaka kosa mpo na nini banganga banda kopakola bato eh? bamandona nayoki esola yango na litala na moto anga azokende eglise ondira azokende kolanda moto ya niongo babino etala ye wana aza na kweli na baputo na bamanto moko bamato kima bamato moko ondira bazobenda yango na mbwa ngabi mobali fafi mobali kito yaya mwana mobali ana aza kito yaya so nga nakumisi na mobali atasa kitoko aya mokuse na ye mokuse atalo hmm, mwa mokuse na ye mwa boye mwa linete ne ngabi eh ngabi oyo ngabi oyo soki azalaki professeur ya histoire te mobali oyo to asambelaka na missioni to asambelaka na nini na armée disali mpo namonaki na chemise ya pembe ngabi bango oyo oyo baka baprofesseur eh? Eh, wana mpo ozwa na cour na ye to diacre na église to évangéliste bamibala mikusa mibala mingi baévangéliste ndiye mpaka na groupe asambelaka na groupe ngabi a aza évangéliste eh? Batayi oyo eh, bongo mingi bazalaka baprotocole eh? Na baeglise eh, mobala mokusa yaka reta mama nde akotala yo eh, baka mingi badiaka na, na nini natali kaka boye mobali afingi ye azaka atiaki mpe verni te atie baverni oyo ya matite ya maboko ngabi yango verni kuta eza yango na bawenzi 1 euro nyonso barapele yo maquillage maquillage kilo okanisa mabanga ya, ya, ya nini okuna mabanga rouge oyo ya kamba ngabi eh, babuta boye ezalaka soko babuta banani baperiode ya basere na biso ya kala wana oyo babanda kolata babanda kokanga basuka kekele banani na groupe kake eh, babote neti ya basere na biso bambilia be na nani basere na biso bakufa wana oyo banda kotia babote je suis libre crayon molai ekomi ti kote ya matokolo nga babota kala oyo babota tanga riya ya lere wana yo oza nango ti lelo natali kaka ye natali mpe mwana mwasi ondika aza mpe propre ne eza ya kolukaluka Amona ke na maboko vraiment maboko eza ta na tendance maboko mondika alandaki sengi mboloko 4 akangi na pe maboko pembe pembe ondika uta osukola basani ya na savon basani ondika asukolaka mpe na savon basani nde kaka namonelaki ngadia mwa mwasi asukaka na savon basani maboko ya pembe abosani kotia ata mwa nini nde bakrema maboko eh? azala mpe na mbongo mbongo nyonso azotina na kinshasa bongo ekesali nde butu malamu oyo akoyoka yoki oyo mpe akobomba bombi lala lulala héritier wata soso lembe na suki wana didier lacoste mongonga bana kini.